Peniel qui est non abala libala ya amour te. Il a épousé l'homme parce qu'il avait violé. Mike m'avait violé chez mes parents quand j'avais 17 ans. Mike m'avait violé chez mes parents quand j'avais 17 ans. Elle n'a pas fait son choix. Parce que tant ya ni yango makambo onyo sweleka. Et on peut pas c'est pourquoi aussi abandé qu'on maltraité parce que alinga qui était à Gouta qui n'a kaka boaki tellement il y a des droits attends il pas avantage à Mukanda tokoye basiko Peniel aolo ba vérité siko yo Peniel peut te traiter sous na lokuta te pour makambo ezo bima ebele na kombo kaka ya pasta siko soto tcheli susu era likolo. Quand j'ai récupéré mes enfants, mon fils Shaddai refuse à ce que je les lave. Mon fils me dit, je n'aime pas quand les gens touchent mon pipi. Et je lui pose la question, qui est en train de toucher ton pipi? Oh non. With Credit Karma, your good driving score can unlock insurance discounts. Download the app to get started. Une telle personne, quand elle me lave, quand elle lave Zion, elle touche notre pipi. It's like, did you tell your dad? Non, papa dit que ça c'est notre tantine, c'est notre tata. Peniel, tanga kombo na ye. Tanga kombo na ye, pardon ma chérie, to sambwisa ye. Comment je suis ma pipi à Bahamike? Oza mobilité. Yo tantino, yo za mobilité. Ma pipi so tenga na kisa so moni ngote. Comment ma pipi à Bahamike? On va même se cerveau banana. Comment se traumatiser par la mikendi ngolo simba bon ba sexe. Oyebi feni ni osana bana wana. Tango zo simba ene ngwana ayebi excitation tazo mona ngo étranger baby c'est mutu. Non, papa dit que ça c'est notre tantine, c'est notre tata. Mike, tu es méchant. Comment méchanceté à moi? Zong c'est les bana. Salut au patient. Oui, excusez-moi. Oh là là. On so baby si vina yo violer pour na 17 ans. Donc c'est les bana na ye. Lobiki era soki oza posa pasteur Mike alala yo alobi oza na posa te alobi alala kayo pesa nini pesa na changwa ta tu berni kwa illustrant te ya ko elisela pesa to chata voix batwa yoka alobi yango. OK, je n'ai pas besoin de payer les journalistes comme Mike Kalambay, les era payer mon goboué payer au pesa Mike Sima pour voilà c'est bon. Abi pede mon beau pesa Mike Sima. Alobi yango pede mon ko to bandela. To bandela to bandela yango ye. Pas besoin de payer les gens. Mike Kalambay, les era pede mon goboué pede au pesa Mike Sima pour au pesa oyoki manike mutalobi te manikete mama na bana. Peniel wana comme ne ba problème sérieux na vie na ye. So bo katelaka mwana na soswa chiba oboki olongolango. Bo memena liwati. Papa na Peniel, mama na Peniel, bozwa charge bo luka bo bongisa mwana. Mwana wana aza traumatisé déçu. Peniel ana mwa mukie. Ako vivre makamba o vivre te, a vivre cauchemar ya vie na ye. Comment vie komi boye, comment vie basculer e boye. E vie na ye za suna sens te. Nande bana bakida utika epa batu moko boye bakomo simba bana na ba penis na azolo baba traumatiser bana na yo tantino simba rape e mutu basukola ba tia moi maboko le kanisa mwana moi siko bana ozobenda mwana tanga komo boye tina mama na ya simba e penis c'est kazo ka pasi aussi saka bango ils ont engagé papa bana il faut kanga tantino wana il faut mwana loba pourquoi asala kaya ngonde nini. Pour moi, ça la soulager. Il faut pas parce que moi, la minute, ça traumatisé. Et quoi arriver père Matissa moi na likolo na. Oui, so moi na so boya bon c'est que faut pas qu'il a tout na moi na bien. Si ko yango moi ba komi ko benga na ye. Yango